communion sacrée. Au Kanesi que baye pour nakosale la peuple congolais, réponse à Mokuse Penza. Ndeko Flori, soki baye pour basale la peuple congolais, te baye baye te li kanisa Félix et union sacrée et ali intérêt à peuple nde ali liboso. Mais déjà, na kati la bango, individu bali na kati la bango déjà, babande makambe bakaye de charge. Soki ou yabisi et to samite, to komi ben danzoto. Batu ya makanisi ya mutundu walo kanisi ba yoko luka bolamu ya peuple congolais te bolamu ya bangomoko ne motuno tuni ya litre capital intérêt na biso ya linini ya liete ba kongomani ba se retrouve na kati ya makambo ya li intérêt ya ba individu tende ko flori tando na oki moindo zangi ake lenge moko na bande ko lingaye mingi na seplaka na etumba na ye atelemi ayoki sonite azu mandoke ya ye abalole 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 iyo be moto ya moni ya kubeta mundo kiona mutango nani peuple congolais nabi ah loko abachake loko abalon de sey ba meka yeba ke to bimise mo pepe mo pepe nyo ceci lié pona mayo ya lobi kuna to ali na besoin ya cahier de charge ya peuple to ali na besoin ya cahier de charge ya individite tango bali ko bunda oh il faut assemble nde azwa bureau ya assemblée nationale. Oh le Tundula, oh Christian Mwando, oh nani mende ko fleur il faut que tout na bato na ba kakasoni de ba député na biso et ali pote lobela kabangote. Oyebi na mboko yo mukolo tokozwa conscience. Peuple a kokoma na maturité ko sanctionner lobité. Ndeko fleur tumba na yesengeli na pesa mingongo. Esengeli